Ntango yo oyaka mpenza mpa na biso vraiment oye koluka nga. Mpo na ngai c'est comme si moto oyo aza na bokono te jamais alukaka monganga. Ntango aluka monganga c'est que aza na bokono. Alors bokono oyo oza na yango eza bokono ya bolingo. Nga monganga na yo. Alors ezosengaka faut kanga na traite yo. Tu sais maman encore je me souviens encore d'une chose. Liloba moko olobelaka ngai mpe namoni obandela yango mingi. Parla nga naoyebisa yo omoni meme soso eh? Soso azalaka nde na miliki te mais abokolaka bana ye meme na moto ya nzoto ya pamba. Donc malgré naza na ngai étudiant, naza na ngai na mingi te. Mais maman je t'assure que okozala bien. Meme lelo te meme lobi okozala kitoko. Ozala bien ka meme lobi meme avenir eza te kana ozala bien ozala bien. Bazala bien encore. Maloba nde pona eleki. Donc maloba eza ebele. Mais misala ya te. Bon, nayebi te peut-être yango kena onga na kopesa kaka promesse kaka ya libala. Ya libala osala eloko te mopesa promesse ya libala ti mokoni nazelaka. Eh, mama na ngai zala calme kobanga eloko te hein eh chérie nazoya na lakisa nazoya hein te nalakisa eloko moko ya moke sikoyo ya mai oh, to la mer ya ndenge biso tobenga la mer nde mama avandi wana maman la mer la mer nde bakoma yango tata tuna mama na yo ceinture ya riad ceinture soko ceinture timi te na ndako oyo mama mzalata ceinture otuna ta ngai ya kuna papa eza na nini na kota cuisine nakoba kanga monoko na yo ngai nakoka ceinture mpe yokolo ba biso ceinture bataka yango kuna na coupe Kende na bi pesa ngai ceinture. Pesa ngai ceinture na yako. Bolinga lebeli yo ekota na ndako oyo te. Mobali ata mobali so azangi mbongo ata alati lelo elamba na nzoto eosimbe te ozangi bilamba. Omoni bojoba na yo okomi koloba liboso ya bana. Ngai mpenza ntango ngai nayaka nayaka boye yo okutaka ngai boye yo oyaka kobeta batula yo wana baninga yo omelaka mpema nalandaka yo nde mpo na mbongo na yo. Ah, camarade, tema, tema bima. Ah, ba noti. Oh, mwana sima na nzoto. Ojuble. Telema bima, oyo pa noti. Na bino telema. Telema. Eh, bino bozala ba boye pa bino. Nalobi na telema ozo ba telesi mwana nzoto. Bima, bima. Soki babala bino yo na ya wili ko libanda awa te. Na bitelema. Nga ngaba mutu. Oh, Lea, Lea. Abima, abima ya wili. Na bona na bona lipanga papa na nga tika. Na boyi, abima kende. Na bien Lea. Na bitao fana wana. Na boyi, abima kende. Azaka impoli abima kende. Na boyi. Omoni osalaka ye. Eh, ngi bosala mwasi lokola ye. Un jour bakosala mpa mobali na kaka. Nga pe nazongisaka. Yo kosepela te. Nazongisaka ya wili. So basali boye yo kosepela te. Eh? Asa semeki na mwasi na ngai. Aza impoli, aza impoli yaya, azonga nga bude bude la pianga mbota bien, azo bude bude. Akomona nga mbata. Ozali poli, mais acte yo sala, eza comme moto asimbi fimbu. Jamais mbwa kopusana pembeni na ye. So eza impoli, yeba ndenge koswana na ye. Boye te quand même. Ya William. Na ba cadeau na ye. Nana Natal. Ah. Natal, eza nini? Tika tuto solo na na solo solo. Mama aza. Aza na sima. Nasepeli na omoni yo yo ozoteya ngana yo ndo omoni te ngana moni te yo ndo omoni omoni yo momoni yo momoni omoni asali nga te est ce que nalobi eloko nabi eloko te ntango naloba na toujours ayekuta bien impoli mais na très impoli omoni osala nga te omoni te merci merci mais elle continue merci omoni osala nga pa bino te omoni aloba omoni afinga nga na na bayaya te nga na bandeko te oyo bakokotela nga nga nafinga bafinga nga naza très humilie pa bino boye merci sala kaka lokola binemi mibale bakutani na foto baswanaka te okotela ye kaka oyobisanga babima baloba ebele baproverbe ebele ebele baloba na toujours bongo mais eza eloko te eza mpe eloko te eza eloko te merci elekaka nango tala kado na yamba bien eza wana mpenza na bataille na yo nyonso donc ekomi wenze hein Willy te natuni yo ekomi wenze. Lopango ndenge batikaki yango mpo na Lea te, sikoyo lopango nde mpo na yo te. Okende kolokotaka biloko te kozonga na lopango wapi? Biloko wana osombeli ye mbongo ozwi yango wapi? Te natuni yo biloko oyo osombi wana mbongo wana ozwi yango wapi? Telema na kiti. Kitisa na mongongo mama na ngai. Eh? Ah, tika mimi zoka ngai na grave. Mpo na nini comportement boye ko mama na ngai? Willy, mwana mwasi oyo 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 azali ya kotela boye. Olinga ata moto mabe mundu lokola ngai te. Ka elongi ya boye. Epai ye awutaka kuna yo oyebi mibali oyo aza na bango. Eh Willy. Mbongo 180 dollars ozwi yango wapi? Olia ye koyebisa yango kuna bilanga mama ya Willy asombi biloko ya 180 dollars ozwi mbongo wapi? Biloko ya 180 dollars eza na komisa bilamba ngo tali biloko ya 180 dollars ezali awa mama tika nanu tika nanu tika nanu ko kata chasse wana tika nanu. Ah. Willy. Mama telema. Telema. Mama yoka na mama mama yoka na mama awo bima na ye na boyi te. Aokende na ye. Mais yeba ke ligorodo afandaka chaque fois pembeni na mai mais amelaka mai wana te. Banda komona kaka makambo noka yango wana ozoya kwa mobange. Bima bima. Saka tebe no le le ya kuta soki mona pesa la mbongo te. Mbongo yo zwi yango wapi? Oloba kozala mbongo te. Sala fumu bapesa yo. Biloko bapesa yo. Sava kosukola bapesa yo. Sikoyo mbongo ozwi yango wapi? Oyibi? Obandi moyibi? Eh Willy? Obandi moyibi? Eloko nini yo oteki? Okokozwa 180 dollars, okende kopesa mwana mwasi oyo asoya bilo ya kolata. Bima, bima nde nazo bima, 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 bima ngai kobaluka kuna. Oko tungisa molimo mwana nga mwasi tango nyoso akoma koganga ganga. Likolo na yo angelu. Olingi okabola bango? Oya pona kokabola bango? Kitoko na yo nde alobeli. Yo nde mami wata. Ye pe Lea, ayebaka aza Willy. Le pe aza pe mwana mwasi ye pe Lea, mama osala ye un jour bakosala pe Akozwa ye. mobali na ye. Okolala kaka na carreau wana, okoma sentinelle na ngai. Sa mobali te ngai okende kwatulu kwatulu. Bapesa lipa gateau. Mama bake. Hmm? Eh, atiki zwa. Ekomi ya lelo zwa. Ye moto aza na mbongo te. Mbongo na ye azwa yango wapi? Mama tala biloko oyoki bilamba ya sika mama. Oyo biloko ya cher cher. Willy abandi moyibi te. Akoti lingomba bana quartier te bande. Mama faut contrôler mbongo na moziki wana oliaki eh. Olobi na nga simba. Bongo oyo na ngulu outi kolia lelo ya liboke yo moto opesi nga yo yo oza ata na eka yo oponi poko loba na nga mpenza pota soki olei ngulu olei ngulu lelo ya liboke te na mbongo loba na nga na mposi na tie na kati loba na nga ndima ngai wana eloko bolangala ye Ozali malamu. Loba pe na loba pe na boya yo lelo. Ah, botika na mutu na aya te. Ayima na we. Ozala boye po nini? Tende nanu totuna ye. Toke totuna ye ya ko nini. Dicaprio tela no awa. Insilable, le père. Nazotangisa DiCaprio Ayi imere, imere, le imere. Yo na religion pamba okokoka kotanga te religion. Oui religion papa. Oui religion. Papa Yaka. Hmm. yango banda olamuka ye na yo kaka basani ya moke wana nasi nayebisaki yo systeme eh? toza mpe mingi awa te lifo sokolaka basani na butu nga nayambaka bato ebele na ntongo oyo okoti na makambo mosusu ya etali cuisine eh? ozodongola nga osepela makambo nalobi te eh? Nazala pe mwana musala te loba likambo obengeli nga. Claudine namoni ndeti ondire tokomi ba camarade soki ozoloba na ngai yeba ton nini okolobela nga etant que mutu azobokola yo grande sœur na yo l'aîné de la famille toyokani kende bima libanda kuna bengela nga lule naa na posa ne sikoyo na bino nini mate namona omelisa okosa susu te mpo oti obinisanga deja ah, boni boye koma ewa lokoso oyo ozosisa te kasi ngeka yanga mbasi ozosusu te bongo omemi ngaka awa pwani yo kasi esila oyo yo okosa bute yo okoka nanga te nakomolangwa deja na bien omemi nga awa pwani ata olangwe mo bachambre eza yo naza na mbeta bongo te Ah, tika ba jeu. Na masina boye soki sans fil, koto sans fil ba Na nini? Na masina boye ba chambre bien. Eh. Na kama na place oyo hein. Donc nzela ya poto, oyo nzela ya poto donc faut batongaka ba palais lokola na poto. Comprends? Moi bato mosusu bazwa bambongo na bango basanga bafere ya mike mike baambiance ya buzoba. Comprends? Bato mosusu babulaka baza. Bienvenue Kamba. Aso omoni. Apocalypse venu. Eh, otangaki na porte? Natangaki na entrée. Ah, pena mwana poto aye afandi awa à l'aise. Bato bakanisa neti vie ezaka na ville. Moni zando. Ezaka na ville. Comprends le marché de la liberté. Sikoyo, omoi ntango tokoti na kati awa ko. Donc naondima te ke place oyo ndenge eza ekozala na sans fil. Donc eleki na ba restaurant mosusu ezalaka na ville oyo tokendaka na ba ville. Donc tolobisa bomba mbongo na ville kaka pamba. Yango napesi exemple ya zando na marché de la liberté. Donc faut comprendre. Kino biloko ya faux mpe ezalaka nango kuna ya bien mpe kote oyo sikoyo. Ah basongo bavandaka bajise songo. Un grand homme dans un petit corps. Nanga petit nanga mikolo naza ba côté masina nga na masina na masina place à fond ndenge wana. Siko bambani abina nga mokolo oya kuna nde oya ko découvrir. Donc ah nde un grand homme. Boni bo komisa te mingi. Wana vie na ngasi. Nalingaki trop. So aye mwa chemise mwa mbati ya petit na ye. Ya jise wana. Oh. Eh, tu tika na bona. Ondimi te bwana. Ekotaka duti trop. Tikanga na bona, nakotaki duti kasi po tika kaka na boyi na bien chéri. Soki yo soki mama bino papa bino baofinga nga mpo niyokotela nga te. Bébé, écoute. Oyo osala mabe. Yo mpa na biso bayamba ko bien pa mama biso na ya Willy. Mais soki nga na ye mpa na mitandi basala ngai. C'est pas grave, écoute. Nga nalingaki yo. Ba parents na nga te. Comprends? Bango babota ye ngasi. Est-ce que nga napona ye bango babota nga? Nzambe asali banene na ye ke nabotama na famille wana. Ça ne veut pas dire que non, nabala yo te. Jour nabotamaka napona yango te. Ni ba parents na nga napona bango te, ni bandeko na nga. Mais yo mwasi nano atia na ndako na mokolo obala yo nga na opona. Ocomprendre? Ezako donc nde eza boye mosu aza te. Oh, oyebi komona obengo mikolo. Jour tote piscine. Nazongi na ndako natali nga bia bote ekosaka nga. Namoni mpenza na mayo sikoyo na moi. Donc yango olingi nalata mpo nga nalata cycliste yo boye. Extra. Oyebi ke nalalaki te. Nakanga miso boye naomona lokola TV. Nafongola miso boye ekomi kuta écran géant. Bandoto mabe wana. Natali mpe nanga bi non Lea pena aza big lopen. Sarah Pinch. Bonjour. Ney. Bien. Bonjour. Ah, ok, Claudine a pied levé. Oninga obima. Teme. Naza kozala ndako appel ya korobwanya. Leta na vandi yango moni ayeka mbango koyebisa nga ke obenga nga yango na bina répondre nanu après. Bon. Eza yango grave te. En tout cas, excusez nga so ozalaki na ba occupation na yo. Nangi nazwaka mwa 10 minutes. Tokende ka aller retour nazobaye nde kokende nga moko. Ok, tika nga na agence nazwaka mbongo. Po na bato tosalaka na bango ba faire Roger Mabwidi na mwasi na Anto Mabwidi atinda ye ba makambo bo na agence ifaye nazwa yango po yo ba faire na nga. J'espère oyebi oza motu moko ozala na grande sœur no à tout moment. Oyebi mwa ba faire na nga mike mike na sa mike mike te ya minene quoi. Na bien mike mike bon eza ka façon de parler. Mais tokokende biso biso mibale ya ke na ye banzela na ye esa nini? Makambo wana etalaka baba mibali fo bazala mpona mwa basécurité boye. Oyebi eloko nini oyo nga nabengeli yo te? Yo mosala na yo ezali ya ndako na makambo mosusu Claudine. Quand même nga naza grande sœur na yo. Ba faire oyo nga nasalaka ebongi natambola mingi na mibali ke natambola na basi. Eh mama, pourquoi yo ozalaka soki nazokangama na motu? On dirait motema no esepelaka te. Mokili eza bongo te. Ntango yo ozwi, yeba kozala reconnaissant envers bato oyo nao bapambwami te. Kozala lolendo te, mpo Nzambe akokitisa yo mama. Yo osala mosala ozosala ya basani, soki ozalaki na mosala te tolinga tokende. Mais sikoyo, mosala moko na osali te depuis ntongo ti tokomi 11 heures. Alors vanda na ndako. Omoni nde ozoloba na misu na ye, ondenge aza mwana mosala. Eh, s'il te plaît. Mais Soki non. ozoloba na nga Claudine, kolakisaka nga mosapi te. Nga nde motu nakolakisa mosapi parce que nga nazopesa yo. Yo il faut respecter nga. Loba na nga etant que naza ya na yo. Toza ba camarade te Claudine, ozaleki mosika. So nabotaki avant, yo oza mwana na ngai ya misato to ya minei. Ah, okosi. Oyoki? Okosi. Oyo nalobi yango Lule wana. bodondwa kaka. Asi natikeli bino ye bodondo. Mère nakozwa unité wana te. Obandi na ba unité kaka kosenga sikoyo. Eh! Faut nabenga Londres. Problème eza te nasombela yo crédit tokei. Changer comportement. Tokoyokana te.